pensé à ta inga un. Bolo tu ligi yozala. Balabongo baso yoma. Madame Nicole. Hé, hey, maman députée, les kaboué. Ah, on demboka inga ngo na yokaka. Yango au moins mboka ngo. Eh, na kanse ki na okuta mboka ki toko etongama déjà. Oh, cousine nga betela ki ondenge za nakate. Kobanda inga 1 à 2 etongama 40 ans yango. To tikala ko mona ata ilo kote. Eh, ata changement mon côté. À part quand côté na bango mo bata snel nde batonga. Donc côté na biso wa kaka ndozo mona bo. Mais bon, il y a un peu. Ah, maman, tu as un changement mon côté. Mais tu as un côté. Tu as un peu de casque qui est en train de se faire. Mais tu as un peu de tourisme. Mais tu as un peu de côté. Maman, député, tu as un peu de temps. Et tu as un peu de temps. Ah, tu as un barrage à mon ennemi. Et tu as 35 000 personnes déplacées. Puis tu as un peu de temps dans ma belle vie. Si tu as ma belle, tu as dit que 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 tu as passé. Et puis, tu as dit que droit international. Tu as dit que tu as dit que tu te maman. Oui, et ça tête na droit à la communauté locale. Boni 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 tu as dit que tu as barrage. Tandis que tu as dit que tu pont et que tu as passé. On dit ma boutonga mi barrage wana te pour bisoné to robika pasiwana kasimbalo boko za biloko balaka kibina eh hey, mama pamba eloko ezate te bi pesto ke dete ko banda botonga mi barrage mama bambisi bazara li susute bomo ya mabele sa li sulo lenge mon côté pour nani kaka bisonde makambo a malamu te zamba pe e botaka malonga te. Il y a trois écosala, les camapona, biso baito fandia wande to robika bato yam. Et puis courant ngo e kosunga peuple congolais. Ou sunga biso maman. Oh. Ni kamunini boye. Té, sapatu nanga ya songende. Et bon la tagi sapatu pona nini. O kasi to zana poto awa. Ah, maman, sika. Na banzi ko ka mosala malamu ma bien na biso na sama ko na we ko sala yo mo bien. Maman, maman Régine, na ningi te ba na ngai ba bika minyo ko lokola ngai maman na bonde liyo maman busunga biso na kionyo se ko za malamu. Merci maman. O komona maman Régine tanga ozonga na projet la yi. A kobosa na projet nyoso ya Inga 3. A consigné ah. Sans problème. Comment on hey, eh, congé Sili. Congé Nini. Nazaraki na Inga. Pe ba quartier ya Kinshasa oyo ezaka na courant. Ba Congolais bazo nyokwama. Pe projet ya munene oyo ya Inga 3 ekoyaka akobakisa pasi na bango. Projet oyo. Et bon, il y a ce kakakawana. To boy corruption. Na exploitation ya ba richesse na biso. Ba Congolais, bazana droit ya kozana na courant. Pe to koyi ko pesa bango yango na kotonga ba micro barrage, na ba énergie renouvelable lokola ba panneaux solaires. To bandanano na kobongisa inga 1 inga 2. Ya mboye te tolongo la population pona ko mabango na esika oyo eza kotute. To longisa ba projet ya mike mike. Na esika ete bana na biso batikalaka na banyongo. Eza musala na biso ba député ya kolobela peuple. Na boyi projet Inga 3 oyo pe na telemeli yango. Martin, tomi kotisa na musala pe. Nini? Yonde mtu kolakisa nga musala ya ki député. Chela nga nanu telefone na charge kuna. Inga 3, Inga 3, yeah.